mbote mingi na biso nyonso e bana na nzambe ba oyo bandimela yesu na vi na bango lokola kolo pe mobikisi na mukola lelo na video nazalaki na posa to solola likambo ezali ya oyo tobengaka prier sans cesse to kobondela sans kotika ya kokende ta molai e na kobondela wana sikoyo nalingi tosangisa ngo na vie ya communion to ko babengi bomoko ya moto na nzambe eza motu ya mingi me liboso tokomeka kosambela mwa tolinga tosambela mwa moke na kombo na Yesu. Éternel Dieu des armées, Papa, nous te bénissons, te rendons grâce car tu es Dieu. Papa, totondi tokumsoza malamu totiki matea ona maboko na yo yonde lobela biso kamba biso eketika te oyo kolobela biso kota na mitema pe botambuma na kombo na Yesu lobi bongo. Merci Seigneur Jésus-Christ. Amen. Nde tote koloba donc tina ya matea na biso ezali ya prier sans cesse et na communion ou ya vie ya communion entre mutu na Nzambe. Et pourquoi eloko wana donc Nzambe bandakala alingi ke mutu azala na bomoko na ye tomoni yango depuis jardin d'Eden et Nzambe ayaki tango nyonso ayaki koluka mutu po solola na ye kofanda na ye. Yesu tanga zaki na ba disciple akomi na moment moko abisi bango bino nazolobela bino susu lokola basali te me na komi lobela bino lokola baninga e akesiko ti na bozindo toye komona ngo siko na Apocalypse nde siko place kuna toke komona na Apocalypse kwa bia chapitre kwa verset 20 kuna nde toye komona siko komi likambuke Nzambe asobake so na ye na motema ya moko na moko naza kobeta o ayoki afungoleli nga na ekokota na kati ya motema na ye e na kofanda nga na ye kati na nga na papa to ye tofandi kati na ye. Donc Nzambe alingi kosala penda bomoko vie ya bomoko ye na moto. Alors tango toyambi Nzambe na vie na biso toyambi Yesu na vie na biso lokola lobi na biso na 1 Corinthiens pe lisusu chapitre 3 verset 16 que nous sommes les temples du Saint-Esprit, c'est-à-dire esprit Nzambe afandi kati na biso. Et loko mo comme il rabiso mbala mingi très souvent tona que ba belé a ba chrétien ba sala na vie na bango kake ba yamba Yesu na vie na bango to ba yambi ba fandi na molimo na Nzambe na kati ya vie na bango et ba senga ba koma ko utiliser de comme neti instrument na bango azana problème dangi au nom de Jésus. Soki alingia sambela binzambe pambola biloko yo et sora lingala la binzambe batelanga na tanga kolala donc na journée na mobimba vie na mobimba ako s'intéresser na Nzambe te. Or Nzambe azana besoin ya vie wana ya communion vie na ya bomoko ya lisanga parce que tozaba open Nzambe alingi biso na niveau ke alobi Nzambe alingi mokili apesi mwana na ye moko ya likinda akufela biso na ekulusu, c'est-à-dire Yesu akufa pona ba oya lingi po eza bato oyo penzaki ya motema eza ya libanda te po apesa vie na bango ka po vie na ye pona biso eza penda sacrifice munene oyo asala na ekulusu pona biso au point même que tango Paul à l'époque Saul ane ko persécuter ko nyoko la ba chrétien ko persécuter ba ko boma bango tango Yesu akutana kina loba abi Saul abi pourquoi me persécutes tu abi Saul pourquoi oza ko nyoko langa ndeko na nyonso yo nazolo bango juste pour na comprendre ndenge ni Nzambe alingi yo nanga niveau ni Nzambe alingi yo nanga bomoko ni Nzambe alingi eza entre ngana yo et pa na ye et tango Yesu akomi na suka ekomi na tango ifaka bola na ba disciple na ye à l'époque ba ki ba disciple pour na sema koma ba apôtre donc ba nito ba ni apôtre Pierre et tango alinga ka wana bi Pierre m'aimes-tu? Pierre abi ba ni Seigneur tu sais que je t'aime abi paie mes brebis abandele ka mbala misato pona kolakisa combien bolingo abi soki yo linginga zwa soin ya ba brebi nanga et Nzambe alingi biso mais sikoyo na bolingo wana alingi biso alingi ka te kezala ka ke
tokendaka na église totangaka bible ou bien mokolo tokóma na lola nde tokutani na présence ya nzambe, mais alingi tozala na communion wana continuelle permanente entre biso na ye. Vi ya lisanga bomoko ezala entre yo na nzambe. Yango wana ntango na likambo tozoyebela lelo tozongi na sujet na biso mpona kolobela likambo ya prier sans cesse. Donc prier sans cesse ezali priere wana ezali ya priere oyo ke ntango olambuki oza kobondela osisi kotambola oza kobondela ozotambola yo na nzambe. Vi na yo komi na nzambe, c'est-à-dire ke omoni moto na nzela olingi opesa ye mbote na kati ya motema na olobi nzambe nazopesa ye mbote na kombo na Yesu. Olingi ntango mosusu ofungola porte olobi nzambe nazofungola porte na kombo na Yesu. Olingi olambuka olingi obima binzambe esika oyo nazokende place oyo nazokota nalingi ke bénédiction na yo elandanga grâce bénédiction na yo eaccompagne nga na mosala oyo. Tango soyi ata mosusu olambuki na ntongo omoni bana olingi opesa bango mbote olobi na sa motema olobi nzambe ntango nazopesa bango mbote oyo na kombo na Yesu journée na bango ezala kitoko makambo malamu okonfesi yango na kati ya motema na yo. Omoni ntango mosusu na nzela olingi opesa mbote olobi nzambe nalingi ke mbote oyo ezalanga relation ezala ya malamu eke oyo nyonso ya mabelongo maloba ekobima kati na biso ezala ya kitoko entre biso. Po obanda osalaka te kokomi ntango mosusu liboso ya chef na yo bolingi bosolola oyebisi chef okanga miso non, mais nyonso communion wana oza kolobela nzambe. De l'autre côté eza mpe sikoyo yo mpe ifo oyeba koyokaka nzambe. Mpona baoyo neti babandi vie chrétienne sika nga na conseiller bango pe même ata na baoyo bafandi na vie chrétienne banda kala olambuki to na ntongo ozwi bible na yo otangi ata verset moko méditer yango mpona journée wana. Message wana ya méditation wana yango nde oza koproclame yango ozoconsidera okola liloba na nzambe mpona yo. Mais okoremarke nzambe aza fidèle, nzambe aza na bafaçon ebele atosala kati na yo ke ntango osimbi message wana ye moko oremaki pakomolobela yo. Mais na baoyo deja bakola na kati ya vie chrétienne ntango oyebi deja oyokaka mongongo na nzambe saint esprit kolobela yo kotikaka ye te, continue koyoka ye. Soka lobi na yo oyoki osaleli et prochainement koremake susu nzambe akolobela yo ya mingi. Mais ntango yo lobi nzambe alobeli osali semblant neti oyoki te ntango mabe okomela yo ozongeli nzambe ezala totar. Nzambe alobela biso na bafaçon ebele akolobela na ndoto na nzela ya mutu akolobela na bafaçon ebele neti toyebi lisolo moko nayokaki ya savant moko o babato bamomona mpenza bango bata mayele makasi ye ane kosala recherche à l'époque ayebaki nzambe te aki osala recherche abi est-ce que nzambe existaka nzambe azalaka ndenge nini. Ntango azosala barecherche na kati ya barecherche na ye asali mkomoko azali na moment ya repos abi te nabima moke nasala tour na plage et ntango asibimi asala tour na plage amoni mwana moko ya moke mwana na ke atoki mai na libulu aya sala na mai na mer aya bwaki na kati ya libulu na aya toki aya bwaki na kati ya libulu na ya pusa pembe na mwana abi mais libulu osali na kati ya zelo yo musala na mwana abi non na ngina zo mai nyoso mer na tondisa na kati ya libulu yata ye mwana nga moke aseki abi mais yo penza okanisi penza ke mai wana nyonso ekotonda na kati awa mwana ngo mpe atali abi yo mpe okanisi ke na mutu na yo wana eske mayela nzambe nyonso yo mpe oki okotisa na kati ya mutu na yo. Le temps que le monsieur aluka tombola mutu arefléchir atala boye mwana na azalaki lisusu te mwana na limwaki tomoni ke nzambe alobela biso façon ebele ake olobelo na nzela mateya oyo ake olobelo na nzela mosusu banzela ezali ebele. Mais eloko motu ya ndenge nayebisa yo nzambe aza na besoin osalaka prière wana continuellement et okosala yango na cadre ya prière avec persévérance na ndenge tozomona na Exode chapitre 17 na 8 à 16 place oyo Moïse amataki na likolo ya ngomba efalaki abondela mpo bazwa victoire azalaki toujours maboko likolo kotanga yango ata nsima. Et toki mpe komona yango lisusu omona ntango babiki badisciple ntango basanganaki bane kopersévérer na disciple na vie de prière na acte des apôtres wana je crois na chapitre 3 tomona yango ke église eyande kopersévérer na prière kopersévérer mais kopersévérer
ezaka apamba te, mais il faut zaper na communion na nzambe. Il faut zala muto ya yoka ka nzambe. Il faut za muto ya tambola ka na nzambe. So Saint-Esprit lobi na yo ke na gauche yo poke na gauche. Ezate ke ya lobi na yo na gauche yo ke na droite non. Zana bomoko na nzambe eke nzambe apambola biso. Liteya oyo emema biso na ko persévérer na nzela na ye. Na communion na bomoko na nzambe kobondela eke nzambe apambola moko na biso ya mingi na kombo na Yesu. Amen.